page na yo ozwi peut-être na vivana na bongisa na evande na bongisa na kadelo nzambe emili yo ozwi makasi moni ya likolo ngama yo botaka na tene mpona oboti te nanga boti te abota mpenza na tene moi siko trahison olumu loba azali na mwasi ne afete na mwasi siko yo fete na nani yo fetaki na nani trahison olumu afete na mwasi ne makasi charle yo fete na nani mama mobali ya bato wana ezalaki dega trésor elumbu yango nde ye yo na mwasi yango ndako mwana alakisa nyonso eza te alati vraiment cycliste na chemise mo makolo nyonso libanda mobala ngo mpa cheka alox likambo bombando na bainternet oyo mandeko toyoka ya bana batéâtre toyoka ya bachroniqueuse kosi batu elilo kosi batu makasi yaya okosi batu makasi papa ya bana oposte na page na yo ozwi peut-être na vivana na bongisa na evande na bongisa na kadelo nzambe emili yo ozwi makasi moni ya likolo ngama yo mibali yango bolingi nini o génération oyo barando kaka ya mibali biso mpe basi topesa mibali yango motu makasi ntango bozowelela ye boye bozobotela ye gratuit ya osepela na ye likolo yango emilida kosi batu elilo kosi batu makasi yaya okosi batu makasi papa ya bana oposte na page na yo ozwi peut-être na vivana na bongisa na evande na bongisa na kadelo nzambe emili yo ozwi makasi moni ya likolo ngama yo botaka na tene mpona oboti te nanga boti te abota mpenza na tene moi siko trahison olumu loba azali na mwasi ne afete na mwasi siko yo fete na nani yo fetaki na nani trésor olumu afete na mwasi ne makasi charle yo fete na nani mama mobali ya bato otonga boteli tonga mama emili likolo nango ozwi te yayo tilongoloka monguso ozwi makasi yo bena sambela nzole mwana nazo te mwana so azwika yo mama nango yo bote ligorodo nzambe sunga mpenza ko mwana azoleka ye mosu azwi emili bombe alors na suki wana nazali na message ka ya mokie mpona ya olance alors napesa bamote naoleka ka boye te nasali mo bosimba bokebi sikoyo bozozwa video mobimba boyoka bamakambo ndenge ekomi kaka koleka na bareseau sociaux yango soki mpe makambo ya solo soki mpe makambo ya lokuta nde mibali yango bakomi lelo na fi oyo lobi na fi oyo tozoyeba te mpona nini makambo yango ezokoma boye bato bazobundela mibali bazobotola na mibali bapapa bana bavictime ezozala kaka bana lobi bana motu baza ya kolela tosimba bokebi tokite te papa mwana mabaya o Gloire Langi ye wana tosimba bokebi tokite te totala video mobimba nde makambo yango ezokende eza penda pasi pe mawa mibali bakomi na bango kana ba deuxième femme donc voilà bosimba soit ma femme tout il y a les bagues à faire rigola mais dit que ça au monde les lignes connaissent les lignes de la famille que au monde les bagues alors déjà na yaki on a un sujet moko na yo robela alors na bima pas maté na lo arabe pas maté ce qui na bimi kono lo babona c'est une réalité moko ezo les casser internet alors tout le monde qui lobby Gloire Langi mobali na sala yambula lobby trésor elumbu wana vie nanga bonsoir ya na edike petit na wata zo démarrer boye mo boye ozana bakanda petit na mais vie nanga fo yeba ka aux internet ki na bon ya bonsoir na yo vie nanga tala ka yo bonsoir maman Charlie babi Charlie moi ça penda lokolo nene alors mokolo mobali yo ni makambo alors lobi to monaki mami mili no online apostaki sur internet ma page que tout le monde qui va checker wana mobala ya Gloire Langi to za le lumbu mo bon to mo pe Gloire Langi apostaki lo dit que papa ya bana na ye
Bon, ce que papa est banana, l'autre trésor de l'ombo a fait taki nanani. Tout le monde est à photo on a pensé un calais, déjà un cicatrice, photo pour déjà un cala. Bakanga wo ceux qui on a tant au trésor à Kenda qui si nous on a une pardon Kenda qui sika antenne bakanga ba photo là mais si ko le bito on a qui trésor de l'ombo a fait taki na moi si na Charlie maman ya mona na ye o banya na nzela moko. Tout le monde a qui ba vidéo zali na ba vidéo. Dans la presse, on a eu la mémé bino, ya elumbu na mwasi na ye ne lo ba fete ke ko lo ba fete pa mwasi na ye. Alors nous le là ndé na zala ye azala ripa na ye ko lo ba vanda na mwasi na ye ndako moko. Avant na mwasi ndako moko alors nous là ndi maman ma chérie. Au moins là c'est mieux alors mobali ya moto ka seni elumba tika bela Charlie ka penda mumina na mwasa tonda bo kitoko pona yo mame milia ya ukosi ukutika ukosa mokili yo ke ko poster na page na yo ke papa ya bana wala papa ya bana Charlie ma chérie papa ya bana Charlie na yo ki mawa na lali ka boye na tako na ilo saba video te na lali na mo rappel appelle côté na moi soda na ngamo katine na vidéo na kota na kala bo même son maman na papa basina ba disco pembe neso chala na pembe roba pembe neso c'était ça no na kasi yo moni lokola moi si moni moi so déranger beauté ce que na lumba na ti polo pembe neso te ya félicitations Charlie bongo nezala alors ya passé c'est de kinyo so on a la félicité o makasi ya voilà mobali na okotika ye te bobani na pasi boyine nzela okokatisi bakroni fwati balekisi bobota mibala bato esope yo mamemi alors bakronikezi nyonso te po eza bamisusu baboti baza mibali na bango alors kroni fwati onga naolobela nazolobela sir mamemili onga naolobela naolobela oayebika botaki ana mobali na yaya wana bino te naolobela mpenza mamemili onga nayolobela alors naana bavideo oyo ngalili naolakisa bino mamemili ondima ete nga naozwa bavideo wana alors naa nango deja naseki yo makasi bafoto yo kangi na elongo eza bafoto yo poste sur page na yo eza bafoto mobi ya kala bafoto ya kala kasi lobi lu bafetakisi ozali ma fête la mère a parlé la mère a bali fante na yebisa yo ezali kaboye na mamili na minga bazu alors on est bino kaka na sana ba preuve alors mami mili elobi afika na mbali te a poster ka ba vidéo a poster pardon ba photo ya yena elumbu pe photo moko bo photo nda bima ki roba mungusu alors lobi trésor elumba feta ki na mwasi na ye Charlie mama ya bana mukolo mobali alors so na silisi kaka awa après na lancer ba vidéo bo mona elumbu lobi ndenga feta ki na mwasi na ye ezalaki penza na ebite alors fait souvent les acquis dégâts penza félicitations et qui n'a bien pas Charlie mukolo mobali simba mobali no penza ya wumela oh Charlie yango na mwasi na ndako mibali yango mpe balinga balokisi awa akangi nwani baosambrasane tomona makambo na internet oyo babotaka bana mibali yango mpe baza na bajele likolo emili nakosi bato emili okosi bato makasi yaya okosi bato makasi papa ya bana oposte na page na yo ozwi pele sika navanda nabongisa na evande nabongisa na okadelo nzambe emili yo ozwi makasi moni ya likolo na mama yo obotaka na ntena mpona oboti te nano aboti te abota mpenza na ntene moi siko trésor olungu lobi azali na mwasi ne afete na mwasi siko yo fete na nani yo fetaki na nani trésor olungu afete na mwasi ne makasi Charlie yo fete na nani mama mobali ya bato ifo tonga botoli tonga mama
Emily kona ozui teya yo tu longora mungu so ozui makata kwa mungu ta face yo bena samela nzele mwana na zote mwana so azui ka yo mama na yo bote ligoro do nzabe sunga bena ko mwana zo ka yo so azui Emily bon. Alors la suki wana na message ka ya mukie pona ya lancer. Alors non ça va monter na ole kaka boité na sali mo ba en direct na l'émission na sana pesa monter na ba o ba soutenir na ngai ba o ya mapenza ya kati. Bonsoir tout le monde. Bonsoir ma famille, tout les padres de faire rigolo là. Mais dit que ce moment les lignes nous connaissent les lignes de la famille mais que au moins les padres. Alors déjà nayaki on a un sujet moko on est au là. Alors moi na bima pas maté na loba avec pas maté ce qui na bimi pour na loba na c'est une réalité moko réseau les casser internet. Alors tout le monde qui lobby lolo langi mobile na sala yamula lobby trésor et lumbu wana vie na nga. Bonsoir yaya na ebike petit na wata zo démarrer boya mo boye ozana bakanda petit na mais vie na nga foye baka aux internet ki na bo yaya. Bonsoir na yo vie na nga tala yo bonsoir maman Charlie babi Charlie moi ça me dans le colonné alors ko mobile yo ni makambo alors lobi to mona ki mami mili no online a postaki sur internet ma page que tout le monde a qui la check yo na mobile ya no langi to za le lumbu mo bon to mo ke no langa a poster que le dit que papa ya bana na ye bon ce que papa ya bana na ye lobi to za le lumbu a fetaki nanani to mo ka ba photo na penzi en kale déjà sikate ba photo mo déjà ya kala bakanga ngo soki ona tango trésor akendaki si no langi pardon akendaki sika antenne bakanga ba photo la mais siko lobi to mona ki trésor elumbu afetaki na mwasi na ye Charlie mama ya mona na ye o banya na ye nzela moko to mona ki ba video ezali na bena ba video na za ba presse o ngali lili na memeli bino ya elumbu na mwasi na ye ndelo ba fetaki ko elumbu fetaki pa mwasi na ye. Alors nous le langue na zala yi azala ipana ipo lu bavanda na mwasi na ndako moko avant na mwasi ndako moko alors nous langue maman ma chérie au monde est place ni alors mobali ya mutu quand c'est ni elumba sika bela Charlie ka penda mumina na mwasi tonda bo kitoko pona yo mame milia ya ukosi ukutika ukosa mukili yuke kuposter na page na yuke papa ya bana wala papa ya bana Charlie ma chérie papa ya bana Charlie na yuki mawa na lali kaboye na tako na ilo saba video na lali na mo rappel koti bo na mo soda na ngamo katine na video na kota na tala bo na biso mama na papa basina ba biso pembe neso Charlie na pembe roba pembe neso c'était ça non na kasi yo moni lokola moi si moni moi so déranger beauté ce que na mi lumba na ti polo pembe neso yaya félicitations Charlie bongo nezala alors yaya passé c'est les kinyoso moi pena la félicité makasi yaya wala mobali na okotika ete bobani na pasi boyine nzela okokatisi ma bakroni fwati balekisi okota mibala bato esope yo mamemi alors bakronike nyonso te mais ça ba misusu baboti bazala mibali na bango alors kroni fwati onga na olobeza nazolobela sur mamemili onga na olobela lolani na olobela oayebika botaki ana mobali na yaya wana bino te na olobela penza mamemili onga na olobela alors nana ba video oyo ngali na olakisa bino mamemili mete ngala ozo ba video wana alors na déjà na sekio makasi ba photo yo kani na ilungu ba photo yo poster sur page na yo ba photo mo ya kala ba photo kala kasi lobi lu ba feta kisi ozali wapi lu ba feta na mère a parlé la mère a bali fonto na bisayo ezali kaboye na maminga bazu alors ne les bino kaka na sana ba preuve alors mami mili lobi afeta na balite a poster ka ba vidéo a poster pardon ba photo ya yena ilungu pe photo moko bo photo nda bima ki roba mungusu alors lobi trésor elungu ba feta ki na mwasi na ye Charlie mama ya bana mukolo mobali alors so na
esilisi kaka awa après na olancer ba vidéo bomona elumbu lobi ndenge afetaki na mwasi na ye ezalaki mpenza nayebi te. Alors feti wana ezalaki dega mpenza félicitations ekendaka mpenza mbongo Charlie mokolo mobali simba mobali no mpenza yaya wumela. Félicitations. Trésor yango yeyo bazobina mibali yango peka nyonso balox nzambe na bomoi oyo sikoyo mwasi ya ndako mpongo bomona ndenge atiki nzoto yango libanda mwa kuta kolakisa eza te bapolémike ya boye mama bakangami basala nde boye lisusu mama na ngai maye kuna alakisa kuta seza te mwasi alati mpenza cycliste atiki nzoto nyonso libanda bon atiki mpenza ebele te mais cycliste apamba olala bopia mpe mibali yango mitu makasi koambrase ye kosala boye wana nyonso nini bapange ya Vincent